Afrique, bonne Europe, bonne Asie, bonne Amérique. Bisognes sont tous s'abonner massivement à Norala TV. Norala TV, bagag, télé-réalité, théâtre, film, news et téléculture. Tous s'abonner massivement à Norala TV. Norala TV, siècle, c'est pas pareil. Bisognes surtout ya Norala TV. Oyo eza émission na bino tomesala posepesa bino tozala naka mpona bino wabibo luka biso mosika te tozala naka na Norala TV okutali na nga na moi na lobi bonjour okutali na nga na pokwa na lobi bonsoir Norala TV ezala naka mpona bino Norala TV tosalaka mambo bino bolobaka Norala TV babi eza émission moko oyo bokodécouvrir bavérité boluka boyeba na vie ya baartiste Norala TV esalaka mambo ya bien babi bosabone vraiment bokozala jamais déçu na Norala TV Norala TV a tout le monde bien. Balobi yé moko la noblesse. Moi c'est mon bien. Moi ça bien. Donc oyo boyanga. Asani mokindai. Lolo na ko yambela bino yé moko na bi keto bo mo na bo lo ba yé mais lolo comment na yé que artiste. Babi yé moko mi benga ka moi ça matama. Moi ça pembe. Moi c'est moi bien. Yé moko la patron na Norala. Ko yamba ko na mambo ya dadi e bimisi ko sone e bimisi ba désordre ba groupe misu se fungami do mamba moto oye batende ezoleka yango to yemeli bino ye moko star a mekana ko expliquer biso balandi ya Norala TV po e pas alaki na makambo ala na yende to ko comprendre de mamba ezoleka. Bonjour la patronne. Yeah, bonjour vraiment bonjour la noblesse balobi mo sambinga babita 36 bazui bon maman nous to ko vraiment tamingité. Nous avons besoin de na star artiste ndenge bokendaki pona makambo ya Pierre Tombali ya dadi et pourtant tout le monde artiste bakufa kala liboso ya dadi mais to kateke o bokende bosele Pierre Tombali sika mais ya dadi ka muta kufika sika o mais déjà boké salela momambo no ezoleka ndenge ni tozoka kuna epesi des autres groupes musu se fungami o boye donc toza na posa to ba balandi na biso ya Norala TV bazana posa ba vérité wana. Ok, merci maman la noblesse. En tout cas, vraiment, les Cambodgiens, ils ont fait ça pas si. Nous vraiment pour nous Norala vraiment. Nous sommes les Cambodgiens, ils ont regret. Ils ont pas si ma casse parce que na évité vraiment des macamango et comme kokumba mila. Des macamango comme kolobama. Vraiment, nous comprenons macamango. Na minute on a le tant que artiste, et tant que artiste na bino op ACP sarabino quoi. Et nous le banaka sa macamango vraiment des choses s'est passé. Bon, normalement makambo oyo et uti koleka ya Pierre Tombali ya dadi bakenda kosala ya dadi Pierre Tombali ndenge biso toyokaki ke ezalaki ke mwana ya pauvre ya dadi nde azalaki na besoin asala papa na ye Pierre Tombali tanga linga sa papa na ye Pierre Tombali aye amoni ke mo muki ona zana ngona kokate na meka ko associer bandeko na ye o ba travaillaki na bango bande ba travailler na bango nde mwana ya pauvre dadi kitambala ayaki koluka ser nanga aluki ba artiste na ya Gabi aluki Gabriel donc ya Gabriel aluki Belleville aluki bango avandi na bango soli na bango naza na besoin vraiment na c'est la papa nanga Pierre Tombal mais makoki ka ezozanga yango na yepa na bino to meka kosangisa idée bon comme pe bande ko bazaki na besoin bazaki na idée wana nde bazwaki likanisi wana babi non likanisi oyo ye nango etutani kana likanisi oyo biso tozalaki nango vraiment ya kosala bango ba Pierre Tombal nde etombaki nde wana likanisi wana esalaki pe bien ndo moni basololaki nde moni esengaki mo balisungi nde senga mo balisungi likanisi wana ya kosala ya dadi Pierre Tombal eutaki teke na munoko ipare ya ba artiste bango moko non eutaki pa mwana na ye mais ba artiste pa zaki na likanisi wana to mwana ye na likanisi wana tuti bango et tutani nde esali ke to saela ye domoni wa maboko etie nde basangisi domoni likanisi ya Pierre Tombal et esala maki na ebité maman na komi ko kaka bazo le baba pona nga Norala na yebi yango wana parce que nazalaki wana yema comme ça ndeko leka pona ni bino bozolo bakaki ya mona ya dadi mutu apesaki likanisa na bino pe bino pe basta ninga na no bozala na ye botuna na ye boko kite ko kanisa ngo kene ko sala leta Pierre Tombala sikande bo sala ya dadi bo mona te bongo bo bimo ko bo sali double non ils ont les cambas trouble tenga nazo comprendre tel cambo vraiment ils ont les cambas trouble ils ont les cambos ils simple vraiment balance de biso ya Norala ils ont les cambos ils ont simple na ebité bato bazolo baba o bakufa liboso bango bakufa kala bosela bango te boseli kaka ya dadi
parce que mwana ya Dadi Kitambala nda yaki na likanisi wana nde ba artiste ba telema ke zate kake po ani bazela ikake mwana Dadi telema mkosa na Pierre Tombala lobi ça demande de l'argent hein et c'est vraiment bon donc yango mona se ba senga maman no abilo mona ngam no ba star c'est nga mbongo bien c'est bino bozangi mbongo akoko kosalela pumi bien kosalela mundu bino ba star bozana mbongo te boko kiko sansha bino moko bozala kana no kaka bozaka na ba association de bino bosindaka ba chaque mois bombisaka ba mbongo na bino pourquoi pas boko ba te ba mbongo biso totsaka tellement pour la zala muninga na biso à travailler na biso to bimisa mbongo pour no ke kosela Pierre Tombala asika et ça problème te mano. Ok, mais cause la qualité, on est où dans la famille, na elle lokola moi na soki pe bozolo ba moi na ya Dadi ene mtena likanisi wana. Pourquoi pas bino mo na makasi na eko ya te mano. Ok, merci vraiment. Likanisi wana lobi ezabie association oui, association ezalaka nango. Mais makanisi wana esengaka famille moko azali ke po ba mikanda makamisi foko sengo autorisation pe na mboka famille. Parce que boko ke kate le kwa zaki artiste azande ko na mi azani artiste. To kende kamba moko to ke sala non non. Et c'est un vraiment faut poser pour autorisation la famille mais bien comme ça qui boki na famille na yi bo associer bon likamona bon boza si ba ko boela bien likamona to boela na ko na mona na bango c'est ça le problème likamyo so ndenge ba préparer ngo comme ça préparer malembe ezaki vie ba salam sous des Pierre Tombala mais ba sel non moko parce que pour na makoki pour na mbongo ezaka ke ba senga ba lisungi ba to baza makanisa ko sunga batu ya kosunga ba artiste na bango ya mboka ko ba sepelisa ka bango na yebi ke lobi to c'est des autres de côté des cas côté na mebele non. Bon, voilà, vraiment, on a évité parce qu'il y a un côté qui a vraiment été dans ma campagne. On a évité. Moi, je suis un artiste, je suis un artiste. Pour un groupe, qui peut aller Dadi Kitambala. Pourquoi pas un groupe pour un groupe comme un groupe qui pour nous, quitter, changer ce groupe et comme il y a des ordres de mort, il y a 4 groupes, il y a des gens qui quitter, qui n'importe quoi dans 4 groupes. Au moins, ils ont ça bien, ils ont des artistes, il faut que vous ayez un mort. Ok, merci vraiment maman journaliste la question. On a vraiment makambo. Oh, nous avons vraiment kokota ngote po mabezali. Na yebite batu su batu kaka nde bazo zoela ngona bandenge na bango. Likam vraiment eza na ngobongo te. Eza ke likambo za ke ba artiste koto ba fongola ki groupe ya Dadi eza groupe WhatsApp. Tant ba bandaki makambo ya Dadi ba fongola ki groupe wana. Batu nso ya ki photo za na kati to sansa na baite. To sali bo mbongo ba koto nso watsa mbongo na yende ba katela artiste satia ba ezaki na liste wana o ba mona ki ba mona. Nde siko likambo tuko salama groupe ope koto une grande partie pe bakenda kite ya ba artiste bakenda kite na makambo ya Dadi. Mais groupe mususu efongo mikanda ngolobi wana ba sali makambo ya Pululu. Bon ba sala Pierre Dadi Kitambala Pierre Tombala. Et ba sala Pululu Pierre Tombala nde ba sala ki ya Dadi. Oui, eza mabete pour nga vraiment nazo mona nga eza mabete mais nazo kaka batu bazo sala ngo problème mais pour nga vraiment artiste na bino nazo mona ngo eza nango kaka normal. Eza nango normal parce que ça kama parce que nga nazala ki sur place wana na métropole na yoka ki ndenge ba artiste pe ba loba ki ndenge ba pesa na ba idée lui que ndenge to saleli ndeko na biso Dadi Kitambala Pierre Tombala to ko salela pe ba artiste to za bomoko ba artiste to simbana tokosa ela pe ba artiste nyoso ba kufa so to simbani kana liboko ezate neso bazaika ko afu sali ba artiste afa bo sali kam fo bo lela e gouverneur c'est la biso boya mutu bo c'est la biso bo en tout cas vraiment tout o ezake ba artiste bon ba simbani na maboko ba bité biso moto to temeli kam o nde to sali ndeko na biso Dadi Kitambala tokosala ba artiste nyoso yoka ki yango wana naka ko ba ndeko na biso Pierrot alobaki yango ndeko na biso Belvi balobaki yango to zaki mso to sanse maele baloba likambo yango bon pour na wana nga nazo mona nga ngoza problème te na moni ko bandeko basali kuna eza mabete ba muso bazaka ba artiste na mboka o ba sepe sa biso sapika likambo soko atoza ki kuna nde bolo ba ikomi deka non atoza kuna so pour la journée ba tunyon tout o ya zo chance en jouer na pour la journée ça sepe sa pe mutunyon tout o paza kuna zaki côté ya Dadi so eza problème te eza ngo problème te eza mutunyon tout soko za na mo mke na yo ya ko contribuer pour na lisungi pour nous kandenge ba lobaki yangwane ko sala ndenge nini ekomi na maram na bino bolingaka toujours kotanga komba Belvi na Gabriel lingaka ebima liboso po ani kombo na ngo linga maka kotanga non eza nango te ke kombo elinga kotanga mamingo bisa Belvi liboso non eza nango bongo te vraiment eza bongo te ke bisaka ke Belvi as lobi Belvi c'est eza bongo te eza ka ke bango ndem ba organizaki eloko ngo comprendre donc ils ont raté tout ça bon mais boza pe na école boza pe na capita abi ngo ba capita to boza na capita wana na biso yo bidel na biso yo capita na biso yo faut leader kaka mutu moko azala ozo mbabino nzela ezala kata bozana ba groupe c'est pérenne na pe faut azala kaka
comprendre bango nde baorganisaki makambo yango nde ezala nde bango bazalaki ezalaki oyo aza secrétaire oyo azosimba mbongo oyo azosala ezalaki na monaki tozalaki na ya Gabi tozalaki na nani Belleville tozalaki na Pierrot tozalaki na mère Vimbo tozalaki en tout cas bazalaki ebele ba bijou la reine bato bazalaki vraiment ebele bino bomonaki wana vraiment nde mo pe parti wana bolobi wana oyo eza kuna ya makambo pululu bango nyonso mpe otangi baza na bango mpe kaka kuna en tout cas vraiment ekoleka nango bien kaka ndenge ya Dadi elekaki en tout cas nasenga kana bafani na biso nyonso tout bao balanda biso partout na monde vraiment boyoka no biyoka te vraiment bobetama libaku te en tout cas toza na biso bomoko toza vraiment bomoko likambo oyo ndenge babandaki yango na ebandeli nde tobandaki yango na ebandeli nde mpe tosuka nango eza te ka nde bazoloba mpona nini bosali ka ya Dadi Kitambala seke bao basali ya Dadi Kitambala seke bamipesi ka bango nde bajoueur na Dadi Kitambala non bato baza ngambu koto bango mpe bajoueur na Dadi Kitambala eza kaka ndenge minoko ebetimisaka libaku kaka nde bato bamesana kolobaloba na bango nde bazoloba mais eza nango vraiment bongo te baza na bango même moral tout cas baza même moral et les camarades ndenge ya Dadi eleki ndenge pe ya pululu ekoleka ndenge lisu ya mutu mususu ekoya ekoleka nango vraiment en tout cas bolanda no biyoka te bo baete bosunga kande bosungaki ya Dadi ba o nyonso balinga kosunga biso ba artiste taka likambo o vraiment baza ba artiste na bino ba se pesa bino mboka lelo lobi to sala ki ya Dadi lelo to sala ya pululu en tout cas boza wana ka bo soutenir biso vraiment et kozala bien na oki ki ba bimisi mambongo ebele gouvernement pe bimisi mbongo mais ba mbongo ngo balobi e monanité e bimisi des autres de molie ba mbongo mambango do ezandenge ni. Ok, merci vraiment la question. On a pu poser une question mutuya. Bon, pour le makambo donc au gouvernement misimbo, en tout cas pour nous vraiment na yoki na ngamote. Na kondima na likambo o teke na yoki o na yebi maman ndima likambo non, na kondima na ngamote. Ngana yoki na ngamote. Na moni na ngate ngana moni kama kamdele kaki ndenge leki. Wate be bantimete makamone ko simba na ngote me to moni pe leki ndele kaki ndele kaki na ngobia. Na yoki na ngate ke oba mbutu bato swani nini non on a vraiment na yoki te. Na ndima pena eloko na zolo bateke poza artiste ngozo bomba ma te eza pona bongo te ngana olo baka o ngana yoki. Na olo ba o ngana moni pona zaki sur place. O na moni. Ya mutu ezaki to mona ndenge makambo salami. Tupendaki bien tozongi pe bien. Na yebi na ngate ke makambo bimi o bobo non. On a vraiment na yoki te. Bon, merci vraiment na moko la patronne na ndenge à répondre à l'invitation na biso ya mokola lelo balandi na biso ya Norala TV bozala ki na ba bolinga ki bozala ki na mambo bolinga boye ba moko to yambaki la patronne à répondre na biso na mambo bolinga ki to ba vérité o to bandia ko yeba to bandia ko mikuna ba Olbi TV ezanguma to komi na biso na suka na pesika merci na balandi na biso ya Norala TV. Merci na moko la patronne moi si nzambe bobi moi sa matambe lobi moko la patronne, Osana bateau à comprendre. Ok, merci vraiment. En tout cas, vous comprendre la noblesse. Il est vraiment trop douce. Il y a le baka kamalé bekande bomoni zandenge nae. Asa vraiment naturel. Alo barabongo quoi. Balobi ngapinga soki na bois kité na kaka vraiment mukusa foka kana boaka. Balobi babi mwasi yawe pena koma mwasi yawe. Balobi mamele na lambwa. Mamele na lambwa mama chérie. Babi yo vraiment non fanda pena ngwende na po Norala penda dondwa. Yo yebi kaka. Yo yebika ko pena mwana na yo ataka mtakomisa Norala la patrona ba remerciement nga yo vraiment ba mbote na nga na yo vraiment ba mbote na nga na papa Raf wana pena papa na nga ba wana papouche papa Raf Mofali mon papa à moi mes respect papa ba mbote na nga na yo vraiment yo pena vana na pena ngwende na yo nzambe alola na pena zanga te ko kanisela ko ebele kwa po penoza na makanisi ya kitoko pona Norala kwa ba mbote na nga lisusu mama na nga yo ba wana pena paternité ba pena wana pena te na evite balobi nchakuvuza balobi wana penda ya nga moko ya kati na we na nani na we na moto te balobi nchakuvuza libulu mandefu papa openda boya Norala lela yeso Norala na 12 na 13 ans asali geste en tout cas vraiment zala kaka wana ko Norala na openda dondwa kwa taka makanisa kitoko za na ngono na mona te nchakuvuza na kati États-Unis babila cadet des États-Unis openda ke clôturer États-Unis wana babi mwana suka na bango kwa babi libulu mandefu tika na bwaka kaibongo ya nga vraiment bongo ependa linga lokumu kwa mobali ya mwindu ya mbinga bazwi wapi bambote na nga vraiment na yo merci mon vieux zala kaka na ko Norala na dondo yo ponoza privé ya kati babi privé personnel ya kati zala kaka Norala ko dondwa kwa merci na nga na papa Lik et Babo mon papa moi na papouche mobala choco frappa bazwi wapi papa Lik
zano kaka wana nokala dondwa na yebi yo pena mwana na yo ba soutien na bino penda seke bien merci vraiment ba soutien o penda to sala pona mwana na yo en tout cas merci nanga na yo merci encore à maman chérie hein alobi maman Lili alambwa babi mosa tai hi bazui wapi ya pembe tina kati zalaka wana nokala dondwa babi pe mosa mosali mosa nzambe kwa ye pena mingi mwana se po ye pena za mama nzambe kwa zalaka kana nokala ko dondwa na prière na bino maman Jacqueline alambwa famille alambwa boza vraiment ebele taka na émission na ngati ba yambinga babi déjà TV zangunga kwa mbote kana baoni so balinganga mingi mama na bosante ma copine chérie moi ça pembe na pita merci nanga na yo bébé chéri kama nanga moko bambote na yo vraiment bambote nanga isusu na mama ya lycée Tiniweni babi wana pe ba mama ba grande dame ba sa sango quoi babi nazo mona mama Janine la mama présidente ya lycée Tiniweni elle Paris nazo mona la mama Critère babi mwasa mbinga ya mbisho atonda mama Critère mami milikolo mama chéri bambote nanga na yo vraiment na kati ya Paris kuna vraiment zalaka ka wana po nokala no penda dondwa nokala asia makwa balobi Micho Kerliker na kati États-Unis motema la diva soleil babitaka soleil na yebike boko solo la bino kaka atandele nguma kosanza kwa bambote nanga na bino vraiment merci ba mama ya lycée Tiniweni balobi ba grande dame ba sa sango nazo mona la mama présidente ya lycée Tiniweni balobi elle Paris ye moko mama Janine moi ça pembe tina kati motema ya papa docteur Alain King bazui wapi bambote nanga na yo mama chérie bambote nanga lisusu mama Critère balobi mama milikolo moi ça mbinga ya mbishi bazui wapi wana ba mama nanga ya ngafu na mwana ba mama na za na mupiku bazui wapi bambote nanga na bino kuna vraiment esika boza partout na monde baoni so balinganga na balinganga te nga vraiment norala na linga bino makasi ngami makasi boyebi ata bolinganga te mais ngani na linga bino ngami makasi mama na bosana ba bébé français babi bébé Yoni Mofali wana ba bébé français né grandi à Poto bana non habité nazo mona bébé na Raphaëla Raphaëla qui a grandi bébé Raphaëla en tout cas non habité wana pena ba bébé na bambote na bino vraiment merci nanga na bino nyonso merci maman Nora na pesi bambote nanga na famille Lupini mo bambote na bino na bosa grande sœur nanga mutema na linga mingi esika za na Rwanda ma grande sœur chérie moi ça pembe moi ça taille na deji Lupini mbote na yo na bosa nte Angèle Lupini mbote na bisika bozali na bi bo s'abonner vraiment bozala jamais des Nora TV za na rapona